Bonjour, bonsoir, ça dépend ya temps na yo, esika etali yo. Vraiment, bazali na yo na bino nyonso na libota mobimba, la grande découverte TV, joyeux Noël partout bozali, Asie, Amérique, Europe, Afrique. Vraiment tolela bino ya dégâts, surtout na États-Unis, hein? Mboka omana déjà pas fils. Donc ba joyeux Noël, j'espère qu'ezoleka bien. Sans plus tarder, lelo naye kobeta mwasi te na likambo etali Mams, La Chine. Vraiment, Karine Mokonzi, joyeux Noël na wana bebe na biso Arieta Star, hein? Star bebo babengaki Takinga, ebele bapesaki ye nkombo Takinga. Takinga na sens nini? Dans le sens ke atalaka nsima te. Ok, Karine aza moto ya idéologie. En tout cas omela, La seule youtubeuse oyo abimisa bana, soki totala ba Kevin Panda, hein? Oyo nyonso bana Karine Mokonzi, hein? Ba Grâce Temo. Donc boza tiki ebele, moyen na cité bakombola bino nyonso eza te. Vraiment, lelo naye kopesa mwa conseil na likambo etali Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, ozalaki na zemi, zemi no période nyonso ya zemi no elekai na buzz, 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 buzz. Esalaki mpe bien mpo eningisa ye mpena YouTube, hein? YouTube ezalaki ya koningana. Mpo anini? Zemi ezalaki te. Bamosusu babaki zemi ezalaki, tokaki baaudio ekendaki ezongaki, patati patata, ekendaki tokos, hein? Mwa pampers ya mwana mpe emonanaki na nzela ya buzz wana. Nzambe asali yo grâce, oboti mwana, mwana botami, bebe Areta, eh? Wana star na biso Areta, mwasi kitoko, kokoka kolena eloko te. Karine abandaki kobomba mwana Areta na ntina abanda obombe na nsina. Ndenge boyebi, ebele ya bato oyo balandelaka Mams bapesaki nkombo Henrietta Takinga, atalaka nsima te. Kombo oyo eza bebe Henrietta, mais babakisa esu Takinga likolo na yango. Mpo nini? Karine Mokonzi abandaki kobomba visage ya mwana ye, abanda kobomba yango mpe pamba te, abanda kobomba yango na ntina parce que babi likambo na likambo eza na temps nango. En tout cas, baidole ya Karine Mokonzi oyo tokozwa yango nulle part ailleurs. Nalingaka Karine Mokonzi mpo azalaka sans complexe. Nalingaka Karine Mokonzi mpo abangaka te. Karine Mokonzi atofingi ye de A à Z, nde kosala wana bobebisaka nde maloba na bino, ekotaka ebimaka, esalaki eloko te. Vraiment, bongo nde ekendaka, po so ezalaki esalaki eloko e nde asport mobimisa wana bomoni nango te. Kokonda okangi nakondaki mpo azalaki na wale, eza jete oboti mwana, mwana akóma na age oyo Areta akomi nango wana, yo moni yango lipa na ngube mpe agarde ka nzoto na ye, aza kaka kitoko. Vraiment, Karine Mokonzi, Mams de Chine, vraiment félicitation. Naye kobeta sete na likambo etali buzz oyo olingi osala concernant Henrietta. Karine Mokonzi, ozomona teke buzz olingi osala esimbi te, ezosopa yo mama, esopo makasi mpe esimba te, etikala kosimba te. Biso toyebi ke papa na Henrietta eza papa Evite Mokulu, ozo comprendre? En plus, buzz oyo ozosala na concernant papa mwana yo, papa mama, tala ata ba belle famille te. Ma chérie, na ngako makasi, mais tala ata belle famille. Tika Henrietta avanda kimia, kokotisa Henrietta na buzz oyo te. Tika étoile ya mwana monika nde ezobriller, tika yango ebriller, kolinga te ekoma étouffe. Yuti bandoki baza trop, bandoki mpena bazalaka ya lokuta te, ya solo. Toyebi te ke oyo mpona Henrietta moto akosimba mpo moto akomeka kutu na ye aza te. Mais batela mwana wana, linga abima, monika ndenge aza na esprit wana ayaki bebe ana yaya. Tika tomona nyonso babebe, mais Henrietta nde makambo. Tika bebe wana apesa posa ya bato oyo baza na bato bazalaka na besoin ya bapub, neti publicité mafuta, publicité ya savon, publicité ya Pampex, soit du Scartaf. Tika Henrietta abima star na ndenge na ye. Koforcer to bando olelaki mbongo oyo bando ocréer babuzz mo ya pede moko ya monoko supu kutu oyo amonanaka biloko nyonso, bapièces nyonso ya nzoto nesi ebebala yango, esi ebaluka, etikala suku kozonga te. Mais buzz wana esimbi ata mokie te. En plus, deuxième conseil na opesa, oluka ozongana na papa bano, bota su moko ya mobali, taka nde azobotisa bana kitoko. Eh, so tindiki su moko ya mobali yaya ndenge epeso makambo eh, babi kokende liboso eza kosuka te, eza kokende liboso elakisi te kokomi nde bomona Carine Mokonzi wana moto oyo aclotire Vinika akozwaka mokanda te, akotambola na motuka te, akozala na ndako te. Nani bolobaki aza kisita, abotaka te, akobalaka te, mais abali. Ebele ya ba youtubeurs ata moko te alata alliance, epesameli moto nyonso te. Eh, Mamsi, félicitation, aza moto akofélicite, aza mpenza moto akofélicite, epesameli moto nyonso te. Motuka okosomba motuka mpo osala accident pa na yo na motuka epanzani, mais moto asombi lupango nde aleki. Nga kasi kutu bokumisa ozangi lupango, mais boolobelaka motuka. E donc bino soki botangi nkombo ya Carine Mokonzi te, bese na bino eke bien te, bokozwa lar te, bokotalama te. E na nzela Henrietta wana boti boyebi quelle bénédiction ekoyi, po ezalaka bana mosusu bayelaka bamama mapamboli na mapapa na bapapa. Ozo comprendre place mwana aza, jamais Karine akozanga ata mbongo ya kosomba lopango to asombela mwana ndako. Esopa bino makasi, esopa makasi. Karine, tika bese na nkombo ya mwana, tika bese na nkombo ya mwana, tikela biso Henrietta avanda kimia ka ndenge aza kimiana. À bon entendeur, salut.